ba maman likambo zali vraiment ko sala passe na motema oyo bazali ko violer ba maman na biso na kati ya Congo. Vraiment ezali mingi précisément na mboka oyo ya Kivu te eloko akamoka na ndeko na biso ya Kinshasa baza komela baza kosepela baza koyoka ba muziki ya lolenge na lolenge et pourtant kaka na mboka babengi Congo ezala bato bazali kokufa na kolobela lisusu ba pasteur pour kosukisa ba pasteur vraiment oyo bazali na koboma bato na kati na l'église na bango otoki koboma pourquoi parce que mutu aye na maladi na ye pasteur esengeli na yo oye awa c'est bien mais continue na bakisi na temps ça dépend yango ya kaka c'est moyen mutu ezali kaka ya protection ndenge na uti koloba osala kinduma na yo ngana koki kopekisa yo te po baraison tutu biso baafricain baraison tosala yango ezali ebele kaka na nzela ya kimotema mabe oyo tolobi ete babosanaki koyebisa biso ete sida eza mpe na nzela moko oyo epesamaka ezali nzela ya motema mabe te ya monganga lelaka kisi banda komela kisi okotabite ma ya kobika te po sida wana tokozwi yango okobika te komona oyo banda komela nazobeta sete epai ya bapaster oyo bazali ete nzambe abikisi yo me nzambe abikisi te po mutu wana aye na kati na eglize esengeli yango paster oloba na ye verite maladi ya sida ezali na kisi te ya www.masoloyasika.com Masolo ya sika lelo na lisolo oyo etali maladie ya sida. Bandeko maladie ya sida vraiment ezali maladie moko ezali ko exister. Ezali maladie moko ezali o ezali ko boma ti muko na lelo. Batu mingi balobelaka yango lisusu te. Yango na biete na ya ko beta lisolo oyo pona ko lamusa bandeko na biso oyo bazali ko ignorer lelo ke maladie ya sida ezalaka. Maladie ya sida ezali. Vers les années 80 maladie ya sida ebimaki batu mingi partout alobelaka maladie wana. Batu mingi pe babandaki kobanga maladie wana. Babandaki kobanga maladie wana ya sida kozo yango. Pe maladie wana ezalaki maladie moko eonde ko se retrouver kaka epa ya ba célibataire, ezalaki epa ya ba famille te. Kasi lelo bandeko maladie wana ekoti ti na bandaku ya mabala ya mwasi na mobali ezali koboma. Ba couple ebele o bazali ko kufa bazali ko tika bana na bango mokolo na lelo bayebisaki biso maladi wana bandeko ezomaka na nzela ya makila pe na nzela ya relation sexuelle o ezali ete mwasi na mobali basangani nzoto mwasi na mwasi basangani nzoto to pe mobali na mobali basangani nzoto yango ezali nzela oyo vraiment soki omeki yango sans protection okozwa maladi wana kasi babosanaki koyebisa biso likambo moko ete na nzela pe ya kimutema mabe okoki kozwa sida po ete batu mingi mwasi to mobali azui maladi na ye ya sida eloko nini ekoya na mutu wana oyo azui maladi tango monganga ayebisi ete ndeko ozali na maladi ya sida eloko nini eyaka ndeko alati mawa na nzoto ndeko alati susi ndeko alati kobanga moko boelati na nzoto alobi ete non nazali kokufa kaka lobi mais ekokoma lobi ndeko akufi te a réfléchi après tant moko ya réflexion ndeko wana asusumuki alobi ete na kokufa ngai moko te il faut na kene na batu soki asalaka économie na vie na ye abimisi mbongo wana atie yango enjeu akomi ko luka ba âme perdi ba âme oyo ebunga ba âme yango zali nini basi oyo balinga mbongo basi ya lokoso basi oyo soki amoni mbongo akomi lokola il faut kaka azwa yango soki pe zali mwana mwasi azwi nzoto na ye atie enjeu akomi kopesa mibali oyo balinga
nzoto ya basi oyo ezali ete alinga nzoto ya mwasi koleka memi biloko ya kolia oyo ezake soki na ndako na ye mwasi na ye apesi ye nzoto te asiliki abimi libanda. Mingi ya mibali bazali kokende na ba vitrine. Ozali na mwasi na kati na ndaku ozali kokende na vitrine, oza kokende koluka nini? Aboyi kozwa congolaise ya pembeni ube mwasi o bavanda kaneta mususu na quartier po eko revese musala na ye akei libanda na ba vitrine po basi wana baza kutina tina na yo mobali yango te baza na tina baye bayo te baza kosala musala na bango mobali wana akendaka kuna kobima na basi wana. Yo mwasi na ndako okanisa ete mobali na ngai aza sérieux ayebi nzoto ya basi mususu te nzoka nde mobali no ayebi deja nzoto ya mindele ayebi nzoto ya ba chinois ayebi nzoto ya ba indien ayebi nzoto ya ba poso nyonso oyo ezalaka na kati na vitrine. Vraiment ezali pasi pe mawa makambo wana eyebanaki te ezali na epa ba célibataire mais lelo ekomi epa na biso epa ba marié ba couple belo bazali kokufa bazali kotika bana. Vraiment ezali pasi mingi pe mawa mingi bande ko maladie on ezali ko exister ça existe pe ezali ko boma ba oyo bazali matoi bangongi ba oyo bazali ko okate bazali kokoya mingi na maladie wana. Nakopesa exemple moko tozalaki na ser moko autaki Belgique. Ser wana autaki na Belgique autaki kuna na Belgique apesi maladie belé pa ya batu. Ser wana abomi e koma ki te kuna e revese ser wana mbala moko aye a na kati na Hollande aye ko boka ngunda. Aye ko boka ngunda bazuye batie na kati na centre moko boye. Ote batie kuna na kati na centre wana ndeko wana bandeko mwana mwasi ser moko azaki ser moko kitoko vraiment. Azaki ser moko soko tali na nzoto elongi. Vraiment c'était une belle femme. Ser wana bandeko azui mibali nyonso ya centre apesa maladie. E koma kina mukolo mususu na kende kotala ndeko moko kena ko kotala ndeko moko na centre ngo ndeko la bilanga noto kende kotala ser na biso moko boye na chambre na biso na chambre ya pembeni azali aza kobela. Tokei na ndeko wana mobali na kati na ndako wana kokoma tokomi tokoti kuna kokota tokoti kuna mbala moko bandeko ser wana ya biso pe bien akoma ki déjà maladie déjà bimaki. Ako kasu ko tambola te mais ake na kati na frigo ake kozwa eloko ya komela eloko ji ya komela na kati ya carton ezalaki pe ya kofungwama mais ba mela aye na ngwa ye na ba verre bo melisa ngai ko siko biso siko toyebaki na biso te azoba no bo melisa ngai ko eloko nini yaki siko garçon moko ngalo ko na vanda côté ya couloir na otala na couloir boy na moni ba mo garçon wana alakisi biso alakisi nga mama musapi bo melate mama ko na susumuki na tele mutu tozalaki ne na bi oh mais ba garçon na biso to melate to comme siko ko lukela ser on a siko raison que non non to ko melate to biso to ko melana biso te to ko melate to melaka ba bière nini ser wana siko ko ba boza ma gentité boboyi ko melisanga boboyi mako melisanga vraiment bomoni siko niveau ya kimutema mabe tangu to bimi ndeko wana musola ndi biso na libanda akomi ko yebisa biso lobiete bino pe ko bimela bikota kota bilielia se wana za kana maladie na Belgique kuna panza awa pe apesi bele mais so melaki ka kelo wana so melaki ka kelo wana bolinga ki bosala nini bo kufa bozo maladie ya sida po ser wana pandi na ndenge moko ya mabeba ndeko na ngai botala niveau ya kimutema mabe oyo mwana mwasi oyo akomi déjà pembeni ya liwa mais alingi kokufa ye moko te. C'était une belle femme mwasi kitoko na libanda mais motema mabe ser wana amemi molongo ya batu ezali susu na batu mususu na kati na Kinshasa oyo azali kokufa na ye azu sida na ye azali kokufa mais atiki liste bandeko batu ya modèle wana baza batu même pa ya kolela baza batu même pa ya kopesa condoléance baza batu même pa bazala soki azalaki na bomoi même aza na maladie na ye wana akembala moko prison soki mboka na biso azalaki mboka ya droit bato lolengo wana il faut bakende prison
kaka na nzela ya kimutema mabe oyo tolobi ete babosanaki koyebisa biso ete sida eza mpe na nzela moko oyo epesamaka ezali nzela ya mutema mabe. Ser moko azalaki na kati na France azalaki koteka na ye na Château Rouge, ndeko na biso akufelaki mobali kuna na Château Rouge ekomaki atika France akende kovanda na Belgique. Ayaki kovanda na Belgique azwi ndeko moko ya mobali jeune garçon bakomi kovivre na ye. Jeune garçon na nzoka nde azalaka na maladi na ye apesa ser na biso asila kokufa kaka pona kimutema mabe. Mususu na kopesa ezalaki na mama moko lisusu awutaki lisusu Kinshasa. Mama wana aye na poto talaka wa mama na biso aye na poto alinga zonga jeune na ki jeunesse wana oyo azongaki jeune garçon moko pe lisusu akutani na ye apesi ye maladie ya sida. Mama na bana vraiment ya mikolo mama wana asida kotika biso. Na kopesa lisusu exemple mususu ya ndeko na biso moko kaka na kati na mboka na France abengisaki mwasi na ye wana ezalaki ndeko ya mobali abengisi mwasi na ye na kati na Congo. Mwasi aye na ndako ya libala ndenge ezalaka mwasi akomi mobali sikoyo aweleli kokende kotalisa mwasi makila. Mwasi batu azalaki na santé ya malamu, mwasi wana azalaki na santé ya malamu vraiment mobali atali amoni make non santé ya mwasi nanga ezali bien. Mobali sikoyo po a se protéger eloko nini asali azwi mwasi akomi kokanga na kati na ndako ye ake musala atiki mwasi na kati na ndako mwasi akangama na kati mwasi abimaka te. Mobali sikoyo avabengisa mwasi na ye na kati na Congo. Mobali azalaki na ye deja na basi mususu awa toloba nini abandaki kokende ne ba vitrine azobima na ye na basi mususu oyo ya ba vitrine. Mobali atalisaki makila te. Pe mwasa ye ndenge akangi mwasi na kati na ndaku mwasi pe avandaka ne na ndaku yakendaka musala nzoka ndende kokendaka musala wana abimaka na ye akontinaka na ye kaka makambo ya vitrine wana. Bandeko balandi ya www.masoloyasika.com eza likambo ya pasi oyo elaki famille wana babota te batikala kobota te base retrouver mukolo mususu boye mwasi se retrouver ye na mobali bakomi na maladi. Mena na pesinga yango ngai ya na yaki natalisaki makila na vana na kati na ndaku awa na bimaka te maladi oyo ewuti wapi nzoka nde ezalaki mobali mutu apesaka ye maladi wana. Mobali wana sukaki wana te ezalaki na couple mususu batalanaki na bango bandaku kaka na kati na France babandaki susu kobima na mwasi wana bapesa mulongo molai elandanaki ya baliwa na kati ya mboka wana ya France. Vraiment bandeko balandi ya www.masoloyasika.com sida ezali pe ezali koboma etala te. Pe batu ya mitema mabe oyo ezake soka azwi maladi na ye alobi ete na kokende ngai moko te fona kende na batu lolenge wana bazali ebele surtout epa na biso batu mwindu. Na kopesa exemple ya mususu ezalaki na ndeko mususu azalaki ye pe lisusu azalaki kaka nde kaka totambolaka mundele moko boye alingi ye kolinga mundele wana alingi ndeko mwasi mundele wana nzoka nde azalaki na mwasi nde mususu avant bauti kosala divorce epa mindele nzoka nde ezalaka bongo soki asali divorce na mwasi mususu avant akende kobanda relation na mutu mususu il faut atalisa makila na ye. Mundele wana kenda kotalisa makila abimi na maladi wana ya séropositif aye vraiment pas mwasi wana oyo alingaki sika menano babandaki makambo te ayebisi ye ma vérité ke non ndenge naza boye nalingaki yo mingi mais na ewuti kotalisa makila naza na maladi ya sida moye to vivre eza te. Mundele wana azalaki na bakisi mbala moko ya komela. Mundele wana abikisi ndeko na biso mwasi oyo azali ndeko na biso pe kaka congolaise abikisi na liwa. Eske epa na biso ba congolais toko penser ata un jour te que non soki ozwi maladi na yo olanda conseil ya monganga. Landa conseil ya monganga melaka kisi banda komela kisi malgré eza toujours la possibilité ma ya kobika te posida wana soko zwi yango okobika te kombo na oyo eza liwa banda komela kisi oyo kobomba yo ata 3 ans 4 ans 5 ans na sima toko soki njamba kosunga un jour soki kisi yango komonana otala tango soko kuta na chance wana ya kobika. Mais pour le moment protection moko eza te belese kozala fidèle olingi mutu na yo ozala na ye olingi ye te bosololi bokabwani ozwi maladi na yo kolinga te oboma wandeko mususu ezali malamu te. Nakobeta sete lelo lisusu nakobeta sete na ba pasteur
sete na ko beta sete ya lelo na ko beta yango po etobola mire ya ba voisin ekota po bakamwa sete ya modèle nini oyo ezali ko tobola mire ndako mibale basangisi mais sete toboli ebimi na ndako mosusu batu mingi o bazali kozwa maladi eza na ndeko mosusu azwaka maladi na ye ya sida bapesi ye bakisi malamu akomi komela ndeko wana ase gardaki 6 ans akufa te aza toujours na santé ya malamu bandeko akene église moko boye na kati na Kinshasa avane kovanda na poto akene église akiti na kiti akene église na Kinshasa kuna bayebisi eke oh no na kombo na Yesu okotika kisi oyo okozala na santé malamu sida na yo deja ebikisami okokufa lisusu te obikisami oh ndeko pa sepeli azwi kisi avane komela po monganga pesa ki kuna na Kinshasa atiki oh amoni pe make non santé mais nini basini wana oyo esalaka ya maladi wana amoni make ezosala lisusu te ndeko zongi awa na poto aye pe pa monganga ye moko azotémoigner aye awe pa monganga alobi no tala na kende kini kuna na Kinshasa ba pasteur basambeli nga na biki tala kisi kutu bano pesanga kisi na melaka lisusu te tala yango eza monganga pe taba mindele oyebisa makambu bon amona ngo kaka bon eloko nini yaki ndeko wana umela te 6 mois ezalaki mingi pa mbala moko akufa kenda akenda likolo ya ba pasteur yango na lobi nazo beta sete epa ya ba pasteur oyo bazali ete nzambe abikisi yo me nzambe abikisi te po mutu wana aye na kati na église esengeli na o pasteur oloba na ye vérité maladi ya sida ezali na kisi te maladi ya sida ebikisaka te balobi nyonso efutamaka awa na se mabe oyo tozali kosala awa ekofutamaka kaka awa na se soko ozalaki ndumba osalisali yango mingi ezala ozosala yango avec protection okosuka kaka na sida olinga te moko mosusu koloba non ça suffit tolembi yo sida mbala moko ekozwa yo po okufa kaka na yango alors est-ce que bato lolengo na bazokende na ba église ba pasteur faut bolobaka vérité boza bana nzambe selon bino soi-disant boza bana nzambe faut bolobaka vérité na vérité wana oyo bokoloba yango wana pe vérité ekoki mpe kobikisa mutu kaka vérité apamba mutu mpo mona biki mais tellement que botonda na mensonge botonda na lokuta vérité eza te mutu azokende osalaki ndumba azwa kopesa badime bozozwa yango mpe na kombo na Yesu mutu akokufa na ye bozokosa ye ke akokufa te bobolie mbongo nyonso bozwi mbongo ne tu ezalaki kasomba bakisi na ye na traitement na ye bobotoli surtout bato ya mbongo na biso ya Kinshasa basambwa epa bapasteur kobanga ozwi maladi mutambonga komi kobanga mutambonga komi kobanga ozwi maladi akomi kobanga nga azokufa et pourtant liboso banga te bande ko sepela na vie mais kaka ozwi maladi komi kobanga na kokufa mosala nzambe azali wapi okapa mosala nzambe tala ndenge basilisa bino bambongo basilisa bato mbongo bambongo likoloka ya maladi ba pasteur nzoka nde ba pasteur te masolo vraiment on a yaki nango mokona lelo yango wana vraiment ba pasteur o tozali kolobela awa esengeli na bino mutu aye yebisa ye vérité mama ndenge oza boye okoyi na maladi pe mutu ngo nanu oyo aye pa na yo pasteur avaya nanu apandi maladi apesi sida partout epa ya batu mingi apa amoni liwe komele pembeni aye na église yo pe pasteur mbala moko weleli kotie maboko alleluya nzamba bikisi yo mama zala na espoir tuni ye balobaka na bino bakirdante bosala kango lisusu bosala kango kotuna mutu mama outi wapi maladi ekotaka mutu azalaka na sante malamu nani ekoti yo bande ekota yo tiyo akondela oyo elanga ya kokonda outi wapi oyelobi na mutu te mbala moko kaka nzamba sali bandi kosambela mpona mutu non ezalaka bongo te ata kutu balingaka mbongo yango ezalaka bongo te botika makambo wana ezali malamu te ba pasteur bozali koboma bato na ba église na bino soki ezalaki mboka wana ezalaki mboka ya droit mboka Congo soki ezalaki mboka moko ezalaki na droit mais vraiment ba pasteur mingi bokota ba prison po bato ebele baza kokufa
na ba église na bino tellement que Congo ezali mboka moko eza na ba hôpitaux eza nango cher nzala tali mutu mso moni ke mbongo eza te nzala tika na kende kaka na kati na lingomba okende kuna njoka nde kuna kutu solution ezalaka nango tolo ke beta na bakopi na yo kuna solution ezalaka te ba hôpitaux cher mutu mso azwi sida amoni ka hôpital moyen te nakeka kosambela okokufa na yo okokufa na yango vraiment sujet oyo toye kosolola mpona yango mpona likambo oyo etali sida yango wana botika kokosa peuple congolais to mesala kaka soki mutu aza na sida amoni ke no naza na sida lobiko epa yesu ebikisaka mutu wana aye olie osengi mbongo na ye nyonso omula ma pasteur asengi mbongo na yo olie asengi mbongo kwa mbongo tozalaki nango mata osuya kosala ya kolanda ma traitement mbongo tout esili na l'église ozokufa pasteur azotala oboyi tala na ebandeli ayambaki yo ayambi yo malamu mpo yebi ke no ozala luna mwa quelque chose akopesa ye mais akopesi akomoni ke esili pasteur aza na ntina no te okomi kovanda na kwa ti okokufela na kwa ya église wana bakongole mingi ndenge tozali tozotinda bana na biso na basport ezala ya mwasi to ya mobali tozotinda bango na basport mwana akende sport mwana kuna na kati ya basport wana tolobaka baborse basport oyo ya mindele awa bapede bahomosexuel batondi kuna ebele batondi kokoma mwana komi kuna yokanisi mwana betaka asalaka sport nzoka nde mwana akoma na ye bakoma deja kosimba ye mwana bakoma deja kosimba ye kuna mwana akoma na ye deja mutu mususu yo mama mona kaka mwana nona ndako bapake tala bana ngo pe ya bakoto oyo bana biso tobota kaka sport tala bapake na nzoto oyebi mwana no ndenga koma oyebi te to kontrolaka bana na biso to kontrolaka bango mingi bazobeba la banzela wana kende kosala eloko moko boye kende koluka musala mwana komi kuna na musala bakoma na bango kobima na ye mukolo mususu amemelo maladi na ndaku okoma kokamwa eza ndenge moko yambi kongole mo boye na ndaku c'est bien koyamba bato za mabete mais okutana na mutu ya mutema mabete po so okutana kongole o aza mutema mabe ndenge na uti koloba sida epesa makana nzela ya mutema mabe oyo nzela wana ezali dangereux ke nzela ya makila pe ezali dangereux ke nzela ya relation sexuelle ki mutema mabe o sida epesa maka mutu so na ndaku ndo na maladi na ye ozala bana mikie kaka na baje ba bombo bu asali makambo na mwana yo ezali malamu te vraiment tofungola misu bandeko na biso pe misusu mingi balingi mabanga bana basi mingi ya poto balingi mabanga trop est-ce que mutu ngo bwaka yo bwako fele est-ce que so pesi mbongo pesi lelo pesi lobo kuna lobi mbongo kozala te na sima olinga bwako akosengo nzoto akosengo nzoto po biso bana basi nde toza boye ezaka likama nzoto olingi babimisa yo nzoto olingi yo soki eloko nini nzoto akosengo nzoto siko okutana siko na mutu malamu okutana mutu mabe apesi yo maladi okufi mingi pe bato mingi basalaka na ba service oyo eza ba service ba social oyo eza na ba centre basile ba service basile bato wana tu basalaka mingi pe ba mingi ba uto ba prison mingi pe baza na maladie na bango ya sida ba moni ke non to distraire ye mwandamu batinde na ba place wana ya bangunda biso sikoyo mpona koluka mukanda eloko nini koya mpona koluka mukanda eloko nini eye ba jeune fille na biso surtout baboko ba minere awa bazopesa banzoto na bango bipesa epa bato wana ba social oyo azani kutu clochard mais eloko uti Afrique sika ozomone ma voye mundele kwa mundele vraiment mundele ozuma kolona o pandi nzoka ne mundele wana ye ba aider pe bandeko na ye tango suza na santé malamu te okwa kokwea na maladie ezali vraiment malamu te eza vraiment malamu te botika kosakana na vie to vivre kaka une fois na vie to vivre kaka une fois loba tango mususu ba violer na makasi
bakangi ona makasi ba viole yo wana tango mususu tokoki koluka moyen mususu soki ndenge nini okoki kosala mais kaka boye oyebi kaka ke non malade eza nango oza kokende kaka bikendela kendela we po tokoki kopekisa mutu vite hein tokoki kopekisa te ke non soki osalaka kindumba na yo topekisa o là on peut pas le faire tokoki kosala yango te osalaka kindumba tokoki kosala yango te po tona situation koleisa neti nga boye na situation koleisa yo te mais eloko na kosenga na bandeko na biso ya basi ya mibali soki oza marié boyokani te na ndaku vraiment bovanda na mwasi bosolola mutu na mutu ata na nzela na ye akende koluka eloko mosusu epoka boye na mwasi na yo ya ndaku avant okende koluka relation na mutu mosusu talisa makila ete oyo ezala si ekenda na sante ya malamu nake kobanda vie mosusu ndenge moko na bandeko na biso oyo ya bandeko na biso ya mibali bandeko na biso oyo ya mibali o bazali koluka tango mususu basi vraiment botala mwasi nini oyo nini okoki koluka mwasi nini oyo vraiment okoki kozala na ye mwasi nini oyo vraiment omona make non so na zuye vraiment boye vinanga ebongi yana bato mususu kaka première fois kaka mwasi boye yo wana okokuya na maladie ya sida ovumeli pete okufi ezali malamu te tozala vraiment na prudence na vie eza kaka moko mutako sa biso te vie eza kaka moko ba papa botika kokenda kana ba vitrine mwasi no ayebi te ozokende na vitrine ozokende kobima na basi mususu oyo tango mususu banga mutu ayebi yo amoni yo ndeko ozokota na vitrine mene onani yo te ozomona eza soni mpona mwasi na yo ozolongola mwasi na yo valeur oyeba banzoto bato nyonso oyeba banzoto ba mindele oyeba banzoto ba ndibu oyeba banzoto ba enje oyeba banzoto ya bato nyonso tu oyo kutuke eza vraiment eza soki batali yo maba ondima te eza malamu te botika makambo wana bapaster mpe lokola soki moto aye na ye na église aye na maladi na ye ya sida malika kosambela ntango soki alingi nde kosambela mais fo tika ye amelaka ye tika ye amela bakisi na ye oyo docteur apesa ye yo oza monganga te pourquoi kotala sante ya mutu oza monganga te kotala sante ya mutu te tika ya mela bakisi na ye aya akasangisaka yango na prière ekozala peut-être malamu mpona ye po mingi bakufi na baeglise mingi bakufi na baeglise mingi bapesi espoir banda na ebandeli na eglise avandi batia kokufa kaka na kati ya eglise wana wape espoir wapesaki ye ezali te ekei wapi nakolobela lisusu bapaster mpona kosukisa bapaster vraiment oyo bazali na koboma bato na kati na baeglise na bango mpo tolobi koboma pourquoi parce que ere motu aye na maladi na ye paster esengeli na yo oyebisa ye ndeko oye awa c'est bien mais continuaka bakisi na yo continuaka conseil oyo docteur apesi yo mpe kopanza maladi te ndenge oza boye kopanza maladi te oyo oza na yango mais paster akosala yango te azwi mutu wana na kati na eglise na ye atie maboko soki ozalaki na mbongo na ye okomi kopesa ye okomi kopesa badimi soki mpo osalaka te soki osalaka kindumba ozokontinue kindumba kaka na maladi na yo ozopesa paster badimi ti mokolo mbongo na yo ekosila mpe okokufela kaka na kati na eglise wana yango tobengi ndenge tobengeli yango ke bazali koboma bato mpe bapaster mingi mwasi mosusu mpe ya kitoko akoya na kati na eglise azali na maladi na ye ntango azali na maladi na ye paster era comme osambela mpona mwasi wana ya maladi na nsima akosikosi ye abosani ete mwasi wana azali na maladi akomi kobima na ye ye lobi paster mpe azwi maladi apesi mwasi na ye mingi na bango mpe bazali kose retrouver na bamaladi mingi ya bapaster bazali kose retrouver na bamaladi oyo bango moko baza komituna ekosila ndenge nini bandeko sida ezali na kisi te soki ozwi yango kombo na yo ezali kokufa mais na chance mwa oyo baminganga bapesi biso mwa kisi ya mokie ya kokalime nzoto oyo koki kowumi so 3 ans 4 ans mpo liboso ezalaki soki ozwi yango 2 ans okufi kasi lelo oyo omona moto avandi 4 ans 5 ans 6 ans 7 ans ça dépend ozomona yango wana kaka seul moyen mpe moyen mosusu ezali kaka ya protection
ndenge na uti koloba osala kindumba na yo ngala ko kopekisa yo te po ba raison surtout biso ba africain ba raison to osala yango ezali ebele ba raison ezali ebele ndenge organisation mondiale ya santé asilaki koloba mingi na Afrique oya biso sud saharienne ezali vraiment cause nango ezali économique mais ngai na bakisi na biete ezaki mutema mabepe ezo faire partie na ko panzama maladie wana vraiment ndenge ezali ko panza na ko kamwa poto yiba mindele soka zui maladie wana bandeko ako kende na hôpital ako koma ko kende na ba association ako landa ba conseil ya monganga pe jamais ko bimala mutu oyo aza normal la santé ako luka mutu oyo o bakuta na kana ye place oyo akendaka ko landa ba conseil yende ba ko luka lisusu asala connaissance mususu po abanda relation na ye ya sika mais pour moi mundele vraiment que ne pesa kaka mutu maladie boye vraiment ezali pasi soki bakangi mundele ya bongo akokota prison. Mais pas la biso tozo boma to talate tozo boma tozo talate tozo boma ndenge to lingi ezali malamu te vraiment yango liso na yaki nango pula mukona lelo conseil vraiment la ba jeune na biso ba jeune fille vraiment il faut bozala kana prudence ndena uti koloba na koki kopekisa mutu te nzela na ye o azali na nzela na ye po ngai na kopesa yo eloko moko te ozomona mais ozosala likambo na yo yeba eloko nini vraiment na ngo posa poto zomona pe mingi ya mindele mundele mususu azosala kindumba mais lobi nango omona ye na biro mundele azaki soka bandi kindumba na ye lelo lobi omona ye lobi omona mena quelque chose akoko même député ya mboka na bango ozomona mais biso bandu soko bandi kaka kindumba ozo kufa kaka na kindumba wana ezomala mute tadi to yeba eloko nini tolingi mingi bazosala kindumba mingi bazosala kindumba tant sous situation ya mboka tant sous situation ya pasi po organisation mondiale ya santé o bengi OMS alobaki yango OMS alobi yango alobi ete Afrique na biso ya sud saharienne yango wana nde mutu ezali na sida mingi pour la situation économique mais ngana uti ko bakisa ezali économiquement kaka te ezapena mkimutema mabe vraiment na bosanité na ko senga na bandeko nyonso oyo ba congolais bino nyonso oza partout na kati ya Rotterdam, Denar, Groningen, partout na kati ya Hollande, na France, na Canada, partout bisika nyonso oyo vraiment masolo oyo bokoyoka yango oyo azana lisolo na ye oyo azana lisolo moko basali yo na mutu azana lisolo moko boye tango so ba pasteur moko boye soki nini azana n'importe quel lisolo oyo ezake il faut ebima na miso ya bato bayoka yango po balobi ko bomba mabe okobomba ndoki oyo na suka nango akoya kolia yo soki likambo ezali il faut ko bimisa bato bamona po yango nde sekele vraiment oyo ke ndoki akokaka te omoni ndoki obeleli soko obeleli te akoya kolia yo ti yo moko okoya kokufa yango na sengine bandeko nyonso oyo bozana masolo na bino bo contacter parti la belle na 031 031 6 87 92 ou à Bengi 92 39 71 71. Bon contacter partie la belle pe nakati ya email nanga ezali masolo.yasika@yahoo.com. Yangwana bisika obokozwa partie la belle mingi pe basenga ki ngai numéro ya téléphone nanga yangwana pe na kopesa merci na on surtout ba benga ki ngai pe ba pesa ki ngai conseil pe to solola ki vraiment merci na bino nyonso toza belese ensemble biso nyonso bandeko na ko loba likamu moko o vraiment zali ko sala biso pasi na motema ezali likambo vraiment ya biso ba mama likambo zali vraiment ko sala pasi na motema oyo bazali ko violer ba mama na biso na kati ya Congo vraiment ezali mingi précisément na mboka oyo ya Kivu bazali ko violer ba mama na biso batala te ezali likambo ya pasi oyo bazali ko belela ba mama nyonso ba organisation nyonso oyo salami awa na kati na poto oyo ezali ko sala ete balobela makambo wana na kosenga na bino nyonso vraiment bo participer bo kende vraiment ko tia un plus na bino bo bunda
po ete balobi ete liboko moko lisapi moko esalaka esungaka te esengeli bozala liboke po ete vraiment toloba po bayoka biso na libanda vraiment likambo oyo mama na biso bazali violer na mboka wana il faut kobetela yango c'était balobi une femme azali une nation soki mwasi azali violer lolenge wana mais tokobota lisusu te soki mwasi azali violer lolenge wana mboka ekotambola te eloko na kamoka na ndeko na biso ya Kinshasa baza komela baza kosepela baza koyoka ba miziki ya lolenge na lolenge et pourtant kaka na mboko babengi Congo ezala batu bazali kokufa ezala batu oyo bazali ko violer bango kaka na kati ya Congo mais Kinshasa ezali capitale ezali lisu ya Congo yango nde soki etelemi batu bakotia yango ka mais Kinshasa na biso vraiment elali pongi ezozela nde lobi ekomela bango po bango babelela na baeglise tonda ebele kuna nzambe esunga biso bitumba ya awa te baviole biso awa te mais bozosala nini kimutema ya mabe eza epai bakongole bavandi na Kinshasa ezali malamu te bomonaka kaka Kinshasa mais un jour pe okomela bino na kati ya Kinshasa bokoloba nini boluka nzambe akosalisa bino sadi nzambe amonaka kaka Kinshasa amonaka Kivu te amonaka bakongo te amonaka bamboka mosusu te amonaka nde kaka Kinshasa parce que baeglise ebele etonda kuna bobelelaki bato ebele ya lolenge na lolenge baprofete baza kuna badiacre babishop botonda ebele kuna sadi nzambe atalaka kaka Kinshasa kwa atalaka bamboka baprovince mosusu te eza mawa kasi na kobengela ba mama oyo bazali awa na poto mais na koloba kaka na bandeko totika nde kobenga to bengi likambu eza likambu ya Kivu ezali Congo ezali te kona ba mama to beleli ba mama ya Kivu bozali wapi non wana eza likambu ya koloba te ya likambu ya kobetela sete totika koloba bongo oye na TV oza congolais olobi ke to ya biso nyoso kokabola te kona ba mama ya Kivu bozali wapi tadika mama ya Kivu baya kwa po batu msuwa pe oyoka ne bongo pa yana te mutu ba okike mama ya Kivu bozala pe eza ngoma akoya te to belela likambu ya Congo ezala liboke moko pa likambu na TV olobaka langi na yo ou bien olobaka langi na yo olobaka non langi na yo ou bien olobaka ngai journaliste ekolo boye ngai na mwana mutu ekolo boye to lingi wana te wana lisolo na koya nango prochainement oyo etali tribalisme na koya kobetela yango sete ezali malamu te Congo ezali moko pe ekotikalaka moko bolinga te tant que parti la belle ezali toujours na bomoi na kobetelaka makambo wana sete ti vraiment makambo na biso makambo tosalaka n'importe quoi awa esila vraiment yango nabengi na mama nyonso boya besika nyonso bazali kosangana mpona bandeko na biso baza viole partout boya vraiment bosangana bandeko wana nyonso tu po vraiment bayoka biso na libanda po solution ezoma na kati na mboka na po tolembi yango vraiment sujet nayaki nango pona mukona lelo merci vraiment na bino nyonso obo sili kolanda ngai pe na ndenge bomesani kolanda ngai pe na ndenge bozali tango nyonso branché na www.masoloyasika.com na kopesa mbote na Visha Ozile Esprit Supérieur na kopesa mbote na Black Mombele Goliath na kopesa mbote na Koko Aluozi Anderson na kopesa mbote na Ser Koko Madera oyo azali moyembi ya Nzambe oyo vraiment azali ko yembela biso banzembo ya kitoko pe na bosani te album ya Ser Koko Madera ezali ko bima ndenge na lobaki azali ko luka distributeur bosunga ndeko na bino vraiment botia maboko bosunga bofungula même mitema na bino bosunga ndeko na biso ya mwasi vraiment azana posa vraiment a distribuer album na ye na kopesa lisusu mbote na nga na ya kuyalu bakembisa na kopesa mbote vraiment na bino nyonso oyo bolingaka masolo ya sika pe la koposa na te site na biso moko ya congomaboke.net congomaboke.net oyo ezali ya ndeko na biso Frank Tite ya na kati ya Canada vraiment bobosa na kokota te obeti www.congomaboke.net ya ndeko na biso Frank Tite ya na kati ya Canada bo landaka tango nyonso bokokuta masolo ya kitoko kuna na kati vraiment
bandi na suki wana tokuta na mbala ya nsima. Merci na bino nyonso. Parti la belle Amberika botale Cité oyo Australie botala City oyo Luka bokeyo Fongola City oyo Luka bokeyo Fongola City oyo Luka bokeyo Fongola City oyo Okokuta na kati ya minene Okokuta na kati ya bana Okokuta masolo Pepe mokuzi Okokuta masolo ya Congo W Ouais W Parti la belle Okokuta mateya Ya bapaseur Okokuta mateya Ya kili Okokuta mateya Ya Nzambe Nzambe nanga apambola Parti la belle Ingeta Okokuta mate Ya famille Okokuta mate Ya libota Okokuta mate Ya papa Masolo ya sike Come